Mokili makambo bandeko, mama oyo a sacrifié mwana na ye likolo ya commerce na ye ya mikate. Pouvez-vous imaginer a komisa lokolo ya mwana na ye nde lutu oyo atumbelaka akalengelaka mikate. Batu batondaka kosomba mikate ba komprenaka te soki kaka mama atie lutu na moto po alongola mikate mwana agangi. Qu'est-ce qui se passe? Nani arevezaki mama oyo? Nani asalaki ke batu bayebake a sakife mwana ye mpona mikate? Yango tokobetela lisolo na poko ya lelo. Mikolo eleki nungunungu toyokaki na réseaux sociaux mpe tomonaki toyoki komona yango a l'œil nu a l'œil mutakala tobandaki komona yango ndenge wana. Comment est-ce que président ya exécutif ya ville ya Kinshasa tope président assemblée provinciale ya Kinshasa Pasteur Godin Poi, basalaki na boyo kanite yena gouverneur à ville ya Kinshasa mwana mboka Argentine Ngobila kasi awa tomoni awa ba biseli biso ba image ke bango mbale ba yokani. Est-ce que boyokani wana ezali sincère? Tala ba misu na bango, tala misu ya Godin Poi, tala misu ya Argentine, est-ce ba yokani? Tozo bala mikete hein. Makambu ya enlèvement o tokoloba ti bokoyoka esalami bongo na kimpese ba enlevé étudiante moko ya ISTEM ye heureusement za na téléphone na ye atindi ba SMS ba message partout keno ba enlevé ngai ba tienga na conteneur roulant conteneur ezo kende ba étudiante na ba étudiant nyonso ya ISTEM ba bimi boko ta kimpese ba bloqué bituka nyonso tout oyo ezali na ba conteneur ezalaki pagai. Makambo ya kwaleve batu oyo tala mwa solution e bandiko mwana na muke muke tu bandiko kanga ba criminel ndeko oyo mobali na kombo ya Robert ambenga ka pasteur Robert ya zali bongo autorité ya mboka na biso n'est pas parce que lobi asala ka bongo na consulat ya Congo na Ndola musara ezala kanini ye atiaka bana do batu ba leve bana na Congo démocratique akati ka mutuka na ye ya diplomatique Nangambu atie bana o ba enlevé na Congo bakati si yango na Zambie si na Ndola ateka kabana wana bakanga kiye. Qu'est-ce qui se passe? Mutu oyo mutu mabe atana na prison soit comme na prison bakanga ba Congo na Zambie na prison ye ayaka atuni motif akeba Congo lié mbongo mbongo wa Congo la ye akopesa yango te akolia yango pasi hein. Papa oyo Robert Congolais asala kana consulat ya Zambie na Ndola ye mutu akenda kozwa bana kuna Alexi bango na CD code diplomatique ya motuka ya diplomatique congolais Alexi bango aya tekele ba mitele Radio Collective ya fiston tous abonnés massivement c'est validé. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki zo tambola ba chéri bazoko ya mayanga. Na retrouvé douce tendresse affection pana yo. Na salelo nini pondi make na kupenda kasana. Shita kwa chapelende wenjo royan. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputu. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputu, l'habillement officiel de vos enfants. Awa et pas Mama Charlotte. Moi namboka bon mona ke ba namboka congolaise tala biloko ya kosala et pas papaya atele biso bilamba banda de 0 à 3 mois yangoyo soto yawa de 6 à 9 mois toke wana de 9 à 12 ans toza na nyoso bana mibali na bana basi soto yawa bomoni oya bana basi ndenge mwana zo kutsana. Tout ça, le col à la toyenne, 8 ans, qui comata, yango yawa. Koto yonde makambo, makambo, makambo. Moi, je suis mon dire ministre. Yabatai nyoso yango. Pas Samuel, pas Chuchu, yango yo. Afrika, la tsabana. Oemine toutaka, elengi tala ba fest. Bana, moi, na bimi na fête. Pas de parumo banga. Soko lingo somba biloko. Omonike olingo sepelisa mwana na yo ko déplacer na yo te okotika na internet okomona adresse na biso yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputu, adresse Edenval Greenstone Shopping Center, shop numéro L119, téléphone 011 52 46 366. À Jamestown, nous sommes sur
Meyer Street 183, Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082 324 85 22. Tous en online, personnes sont partout en Afrique, dans les livres binos, dans la Corée, dans l'Abisso, préférence. Il y a ma langue, il y a original, donc tous ces livres livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page Little People Shop. Little People Shop, Yabiso Moko. Little People Shop, Yabana Mboka. Mbote na bino bande ko balandi ya radio ko télévision bisika nyos tu bozwami. Merci la confiance pe fidélité bo pe sakana programme oyo radio lokole masolo e pa ya pito kuta la kapona ko beta masolo ya bakambo tele ko le kabongo na communauté na biso africaine en général particulièrement ya biso batu ya mangala nina lo baka chaque fois. Soko ebingai merci longoni ya matondo zo nga pa na yo kasi soki yo ebingai te kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek. Eloko ya liboso na kosenga yo soko koti ndeko mekananu ko s'abonner, soko s'abonner, partager mission. Pour mission auto lobaka, ma solo auto betaka, et ça ma solo ya lukutate ya solo, pour na ko édifier ko la musabino mémoire, ya onto benga ka li solo oyo, to benga ka émission oyo, émission ya éveil ya conscience. Ndeko, yo kenda ko ta la TV wapi. Ota la ka ba chaîne nini, chaîne la seule chaîne, le seul programme oyo papa na mama na bana ba fanda ka isika moko. Famille et vandi bali kolanda pona suka nango bazwaka quelque chose te oto loba kite to lobi pasi ya kosakana te. Voilà bilenge kiti talo avec papa Fiston Pelende tata Sadek Okomi depuis les États-Unis d'Amérique. Je suis déjà aimé radio Lokole télévision 2 pour s'abonner massivement. Osawana na ba histoire encore ya bien pour les vraiment mingi ma leçon enseignement c'est vous s'abonner au CB. Il suffit de s'abonner, il suffit de liker, il suffit de partager. On est ensemble, il n'y a pas de souci avec papa Fiston Pelende. Tata et Sadek na équipe mobile Osawana taka bona ko sepele ça. Biso nanga na bino toza elongo. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Insécurité dans la ville ya Kinshasa bandeko et pessi passe dans iko loba autorité bo aliko yo ka bisoté bon multiplier vraiment sécurité to sengi la gouverneur pardon la ministre ya intérieur et longo la gouverneur à ville ya Kinshasa en particulier bon luka solution pour ko ginapé batu oyo et komi mingi ba ginapé étudiant moko ya ISTEM heureusement asala ki na téléphone na ye atindi ba SMS atindi ba message na Facebook a publié et pa ya baninga na yeke ba gina penga ba tenga na conteneur roulant na nzela ya Kimpese ka eza ba benga o national numero commentaire ki pese wana. Alors ba bi solidarité étudiantine nenga talaka ba étudiant nyo sotu ya ISTEM ba sangane o inikin ba bimi kuna ba kangi pendant 30 nyo sotu oyo eza na nzela wana eux la conteneur télé baba fuyango mais to yebina noté ce que si va récupérer jeune fina biso toté ce qui va récupérer tidant wana to kozoya interview to kozonga pour te sabino ce qui va soit qui est ba souhaité mais jusque là elle est encore introuvable autre loba qui te boyoki hein pour komi ce qui est bien bande konangai l'air est grave vidéo oyo awa to sana Kimpesi il y a une étudiante qui venait d'être enlevée. Ba enlevée sikoyo étudiante wana atindi message na ba collègue na ye ke aza na conteneur roulant donc ba tie na kacha conteneur o ezo roulé yango moni aza étudiante na ISTEM ba étudiant nyonso ya ISTEM
Kidnapping o ezali ko salama na République démocratique du Congo to lobaka yango chaque fois soki otali baka mingi ba autorité musu bazalaka inclus na kata makambo to involve nde ba lobaka na anglais tala boye o ya bi min poisa papa o la komba ya Robert alobi ali pasteur Robert parce ba komba ki passa yango beba muto salaka basumu na ye meza pasteur bo pasteur la ko kidnapper ba to ndenge nini ye ba lobi salaka na consulat ya biso ya Congo na Ndola bande kwa Zambi bazala nga tukule bande kwa Zambi ba ebili solo oyo pesa yango pasi ndeko boko na Zambi na tende biso information oyo pesa na image papa yango to ko lagisa ye parce que aza malfaiteur il faut ko dénoncer photo ba ali komona ezali ya papa wana Norbert yaya ko benga biso na loengete oh ozala sa photo papa na biso pour la mini eh hey, monsieur on va te faire arrêter attention monsieur papa la bino azali a se retrouver na makamu ya mabe oyo baso ko bebisa dignité, valeur, honneur, non seulement à chef de l'État, mais aussi il y a mboka na biso Congo démocratique. Comment est-ce que azoko zwa plaque diplomatique CD akati dans mon angabu ya Congo, bazui bana o ba yibaki, ba kote na kata mutu ka tellement fuyaka ba kara ba diplomatite, akoleka na ngo tueke ba gati lokola ka bana na yi, er msusu ko bana te, ba tie bana na ba sac. Bon, moi, ki image, moi, tambola ki awa, ba neko la visa, maman moko a te mo anayena sac, akende ko teka, ba fungula sa ki wana, eza diplomati oyo, ndeko oyo Robert, ye mouta yara zuba na wana, nakate basaki, batu baka tu lokola basangu, bakati ngambo e patie bango, bakie koteka mindele. Qu'est-ce qui se passe? Tango bakenda ki na ngokuna, mindele wana bazuba na, basali wana passeport, bako man aéroport, bako batu bakenda bango, poto suki pe wapi na yebite na aéroport, immigration e kangi bango. Baibo uti wapi, oto uti Congo, ba uti Congo, eh. Ba passeur ba noza ba passeur ba nango papa ba ko sala ngo ba passeport très bien ba moni ba passeur ba na Congo nyo so normal ba mindelo wanza ba sala kama kama na ye papa bazanga ba visa ba uti Congo oh bino ba uti Congo ndenge ni bosala visa ya Congo tenenge ni aw visa na mesa ya Zambie problème ba remonter filière ba ko bimsa pasteur Robert Oyo komba ki pasteur ngo beba ndeko o na Ndola na Zambie aleli yo ka ndenge ko expliquer landa. En tout cas, bande de konabiso ya ba Congolais, boyoka lisano oyo, boyoka affaire oyo ya papa Robert, pasteur Robert, na ville ya Ndola, asalaka na konsila ya Ndola. Papa oyo, akembisi ba Congolais mingi, a souffrir ba Congolais mingi, soki Congolais akangami, na Zambi, na emigrasyo ya Zambi, ye aza wana po akenda kakolombila kabango, epaya ma emigrasyo po bati kabango, me, akukoma kuna na prizo ya Kansenji, asololi na bakongole nyoso baza na kati ya prizo, azwi bakombo na bango, motif nini bakangeli bango, azongi kuna konsila, konsila ya Ndola, oyo azo représenté Congolais na Zambie, ba bazaka na kesu moko pona kuide za communauté Congolais, mbongo wana bakopesa papa wana kozwa mbongo atye na poche. Akotika bakongole wana bakosala buloko wana, bakosala buloko ata ba 6 mois de prison pona, bakosala prison pona visa, papa wana ye moko aza pasteur na ville ya Ndola. Zoka musala na ye, akindaka na Congo, azo zwa bana ya batu na Congo wana, achie bango na basak, aye na bango na Zambi, akopere na emigrasyo ya Zambi, balekisi bana wana, ya tekeli bana wana ipana bamindele. Bamindele babimaki na poto, baina ba pasepori ya bana wana, bana bazolo ba munokota mokote, bamindele bazoka na pena bana te sikoyo po bamindele bazonga na bana wana bakenda bango na poto bakomi na aeroport ya Ndola bamigrasyo bakangi bamindele tozibana oye pa ya batu ya agence nde toyiko adopte bana oye pa na bango babi utu wapi o bana o bauti na Congo kasi bino bouti kwa adopte bana wana Congo me bozali na visa wa bokotake na Congo te siko bana bozi bango ndenge nini nde siko secret iko bima balandela sikoyo papa oyo Robert
basala kana konsila ya zapi na ndola ye mutoke na kuzoba na kuna Alexi bango na CD code diplomatique ya motuka ya diplomatique congolais Alexi bango aya tekeli ba mitele pasteur mobimba boyo kana ni histoire wana ndeko na ngai ba congolais makambo bino bozo sala congolais asaka ka enemi andeko na ye congolais papa wana ya muluba papa wana bozo mwana kombo na ye papa Robert pasteur Robert ba ye bien na ville mobimba ya ndola wana asala kana konsila donc oyo ezali histoire vérité soki bodeki ko vérifier bo vérifier à partir ya konsila ya ndola bokoyoka bo vérifier na ba congolais o bazana zambira kati ya ndola bakoyebisa bien histoire oyo yangwana totindele ndeko na biso oyo ayebisa pe bandeko na biso bayeba histoire ya moto makambo azosalela bato voilà je crois boyoki Sony osalela mutuko ya CD code diplomatique ya mboka na biso pona okatsaka bana d'une manière frauduleuse kidnapping otoluka banal baza ba auteur tala ba konti bangwana trobaki to lobisa bino poisa moko yaya kobenga bisona loengete balobisa ko lengo vérifier benga consulat ya République démocratique du Congo na ndola bayebi makambu oyo ba congolais ba na Zambie bayebi makambu oyo papa o musala na ye akena prison atuni bana bakangi manani awa pona ka mukanda visa mabe ça va aye azimba ngona kesi oyo ba congolais Zambie basalaka asu yango ali yango akimi na miti oyo papa waza introuvable soki bomonie botai maboko bokene na consulat ya Congo na ndola otro bakite tolobi mikola uti koleka awa na réseaux sociaux zalaki ya kobeba kosakana tete mona kibongo chef ya exécutif ya ville ya Kinshasa to président assemblée provinciale ya ville ya Kinshasa pasteur Godin Poyi kolo mabina ya za ba couleur na yala taka za ba couleur ya za ndenge na salaka ho ya lobaka ye nzamba ko ya wapi aya ko bomato mi ibo zoki ba mboka mboka ba ne ko loba me finalement yo siko yo mona de gouvernance ya chantin ko plaza ka mabe chantin ko plaza ki ba mboka konso mbala oyo ipare ko dempo ya telemaki a stengi ba sala audit e pesa ki a couteau tiré yena gouverneur ya ville ya Kinshasa mwana mboka Jantini Ngobila Mbaka que je salue en passant. Et pesa ki nungu. Guerre a rosakanate bango mbale. Mais si kawa, to vandika la botomoni, video o ebimi, o no, ba se reconcilier. Yaya, est-ce ba se reconcilier a solo, to rotike la audio gade ba zoko loba. Mendeko, ta la no reconcilier ni noa. Ta de ba pesa ni mbote. Godin po ina même pas besoin. Oso mo na frustration, na elongi, ya Jantini Ngobila. Peur moko boye. Mais ta la si ko Godin po ina ngale. Mona Godin po ina, Godin po ina se kom si a zoko boude yango. C'est comme si va forcer bango ba se reconcilier sa mbose ya lokuta. Ta la mission ya Godin Poyi neko, ta la mission ya Godin Poyi. Et zo la xanin, na mission ya zo loba ah. Malgré la ba sa mbote o ba forcer ngai mais on a lo ba ya solo gérant chez ville à Kinshasa et sali mala mute. Te, ta la mission na epo, o ba loba ngote. Nta funda rapera a funda ra to a samba rapera na na malobate, même mission mute samba. Et samba deni, papa na mission o rengo na loba yango. Soki mutaza moyibi na kati ya wenzi eka uti koyiba mutarobela na moyibi ateza yete akubana mbangu ponini asa moyibi te yaya la na message o ngapo na la considérer yango te parce que ba ngomba ina monde ke ba osaka na biso mais Godin Poyi mistu ayi sur la vérité ke na boy reconciliation o gérance sa malam. Oui, nous sommes le 8 juin 2023, le président de l'Assemblée provinciale et le gouverneur ont prouvé une fois de plus qu'il n'y a pas de problème au niveau de l'exécutif et de l'Assemblée provinciale de Kinshasa. Donc au top de la ville de Kinshasa, il n'y a aucun problème. Il n'y a aucun problème. La commémoration de notre pays à l'accession de son indépendance, Teyo Muteba Chilamwinda, Ngandu Protection Service, en collaboration avec Jean-Paul DHL, Boss Manassé, David Girassi, Guilain Bofassa,
Trésor Massaloboko ya Durban, Charoufa, Moissi Oale qui bastion sur Peruna Mbongo, organise une grande soirée indépendance. Boya, Boya to fête indépendance, cha cha cha. Bananios tu ya Mada City, Cape Town, Johannesburg, Yaya, yo o raté, na ratete. Kaka na soirée wana Mi José restaurant Mi José et kofungula bongo officiellement bandeko boya boya ko découvrir biloko ya bio ya restaurant Mi José na Mada City yaya ngana zanga na zanga te to kutana na soirée lui Panda, yaya, musique ya gogo, musique ya indépendance, cha cha cha. À l'occasion, très aiguë nuance, alobi, a ko présenté bongo officiellement, nzembo, ya teyo muteba, chilamwina, yo ka kunga, ndenge beti wana, mwana mobali, oyo, somo, a beti kunga, na nzembo ya teyo muteba, yaya, il faut kaka osa la poyo moko o vivre yango, musique ya gogo, ba musicien ba kozala, AS Atari ya kozala, monte Tana Kozala, Bacho a Kozala, Fere a Kozala, Soda a Kozala, Bougie a Kozala, Yuji a Kozala, Trahi a Kozala, Bako Matisa Putulu, na rumba congolaise, Boyato Sepela, Lipanda, Independence to Zuyango, Yaya, Narazanga, Nazanga Tebandeko, adresse, numéro 90, Victoria Street, Pero Central, Tokuta na Salouana, papa, Toko Sepela, To Sepela indépendance ya Congo, Ozanga, la Zanga te, le 30 juin à partir de 17h, yaya, Nana Kozala, yo Ozanga, na Zanga te, animation culturelle, Fiston Pelen de la radio locale, mais aussi Corsi Mangaribi Tibi, Bangonde Bako animé soirée wana. Yaya, Tokutani Bongona Peru, 90 Victoria Street, Nazanga te, Yaya, Bayaka Kaka pour l'indépendance. Yaya, tu vas mettre la hausse carbone, le solo, tu vas mettre la minute, le solo, allez, mon cousin, pessi, passi, ma cam, Tokutana Mokili, oyo, Mokili, Mwana oyo moko boti mwana na yo même 9 mois o sacrifier mwana pour la commerce na yo makam dokuta na mukili o eza passe ya kusakate bandeko yaya batela kabana na yo papa batela bana mama batela bana papa kam o to sala na mukili to kuta na mukili oyo eza li terrible yaya ma solo te kolekela mukili o soki ba ebisi yo te okoyeba te tamu so ta soube ebisi yo okondimate osoko na lokola fiction omona lokola maseki mais ce sont des réalités makambo ezali ko sala mabandeko ya ngotala emission o objectif to yakina moya ngwala ya ko éveiller la conscience ko la masaba esprit na isa rabino chaque fois bobo ndira pe pona emission oyo bobo ndira pona papa fiction pelen de tata ya sedek soki bobo ndira pona biso te mawa mingi mbote na yo mama Ruth ambamba ma petite sœur, on va se couler 3 fois la journée depuis 001 États-Unis d'Amérique. Au commis, na séjour na carte à Washington. Au commis, pour sentir la jingle qui toque, voilà. Ruth Amamba, au bout du commune, voilà, c'est que bien. Voilà. Maman Oyo, abonnez côté comme il cartes tout dans le sol. Mon tapis se voit visto. Beta le sol, au cas qu'un dingue est allé voir la peau. Dégage, Robert, na Oyo, et ça la visto bien. Nga la fanda kananda kunanga, na mobali nanga, na ba nanga, tolanda kayo, beta li solo oyo, o expliquer, makamwele kana mukili. Mama moko wane kote kamikate, toko pesa yo precision te, ezalaki na kwen nini, to zalaki yo api pe la konuir te. Po bana ya mama yango, basali pe na mikili yampo, toko beta li solo po la konuir te. Abo yina yitu tanga kombo, toko tanga pe kombo te, toko beta kaya nengi zalika abwe, me yo la nanga yipo oko komprendre. Maman wana ale kote ka mikate. Yaya, benga ba maman sote ka mikate bakota. Non seulement kote ka mikate. Oh, service traiteur. Maman wana sala ka mikate ki toko. Mikate maman wana en tout cas ki toko. Yako sakarate na ba fete za garate. Ba benga sa yepo na mikate. Yaya, oui. Parmi le faux, ya le vrai ali. Ba oba sala ka mikate pe ya solo ba zali. Goupe ne zali. Mais ba oba sala ba maventure pe zali. Loko la maman oyu. Maman wana teka ka mikate. Di bosa lupangu na ye. Na tongo batu ya misala. Ya onatra, oh ya wapa, te ka bana kelasi, moulongo, doka 5 heures déjà moulongo, et talami jawana. Tala moulongo, te ba 50 personnes, ba osa la mama la salamikate.
Mikate mama wana kitoko ya kosanga to kabla gupe ne ya mikate ba guana. No. Ato meke ngona ndaku okosala ngote. Ya makamwe sa rapet trop hein. Omolo kena kwembo bateka atom so mama teka atom so na kwembo ba dendo ba nini. Okosomba dendo wana na kuangole ngobe na kitoko. Soki omogo okay. Na chambre froide osombi dendo to Thomson o tumbane ba tumbane na kwembo e mara mabe. Ato te ba ingredient nyo so to ba epice mara bien te. Ya. Sosola. Sosolo komi, hein? Mama wana mulongo ya kosakate batu mikate. E palobi, mama ngo azala ki empoli moko ya kosakate. Mama finga kaba kliyan. Me mama, so mwana kwa abone mwana kwa mwana kwa bibe mama na mwana kwa sa ni. So yito kenye na yo. Na wapande na mutu mwote. Na yi mwana ngayi. So mwana kwa mwana kwa mwana kwa mwana empoli ya kosakate. Me batu ba kima kaiti. Batu ba kima kaiti po mikate le gito kotro. Okoza la veni oyo. Ntunga ya mikate wana papa fisto, ozo kwa na venia sima deja. O, solo mikate kitoko boi, nene nifuna ya kaka. Mikate na muamba, mikate na pilipili, do nenga sala kango. Mwatru. Ifoli ya kaka. Batu mulongo kosomba. Siko, mama wana so kwa sala mikate na ye, asala kana mwana na ye, ya ba 304 na mukongo. Ami mama mwana. Batu ba yebi keno, mama oyo en tout cas, muta watika na mwana zate bo epimbo kongole za mamba kreshe na mwana posibilite so gindenge ni mama la leko mwana mbongo kaa na mwana mkongo awo sala mikate logi bo epimbo sala gati aso bote na mwana mkongo chiko mwana babona ka mwana lelaka makasi mwana lelaka mwana walelaka nini kesi nivapa o mwana kobote ya mama tikana na mkata mikate bonde na mama bibembe na bino ni ya mama kufo etani bino bada mwana mwaya bino. On que na soko bonde la mwana pona mwana sika olela mama zo finga watu boyene mama zo finga batulia clear ta moko okende azate ya ukomi ya il faut solo air moko yo c'est la business all baba clear azali roi oli obonde ba client yo ozo finga me yo pe clear ba finga yo okende obo okende ya c'est que ma bezali ukomi ya c'est que bien. Ya ngone ya bisa kabino chaque fois ya. Eloko tu yo sombi. Ata na mbongo na yo. Bondela. Papa na pesi yo merci. Pona mikate o na sombi. Papa na pesi yo merci. Pona nini bezo lo kumu. Na pamboli yo. Po permette ki ngayi na liye biloko oyo. Biloko oyo. E nuir sante na ngayi te. To ya bana na ngate. To ya mbali na ngate. Me e kontribuye na reyusite ya sante na biso. E si li bandeko. Lo sambu wana. Ndamba kota lermo. Ata o sombi lamba. Papa elamba wana sombi, zwa lo kumu pope singa yi, mwana sombi elamba oyo. Elamba oyo, eza la elamba. Yaya, miso wabanga kabandoki, ono te, nakopesa mama wana mbongo te, mama wana pesi mbongo, akobongo na mbongo na wala wakoma povre lo kuta yaya. Soko deke yoma luba wana, yaya, yo ya mena kaba sasa batu. Nga na pesi yo mbongo, mbongo na pesi yogo, esaka ka mbongo. Ata o kesu nini, ego sala eloko tepo na pesi yo mbongo, oyo, ezali mbongo, eko tika la mbongo. Yoso kesa la bichebechebe kuna, eko simba te, eko balukla yo moko. Te, susali ba na beleka. Seke bien. Yaya, partaje, tina nga ba jem. Chaba jem, isi oza moku, seto nito sisa na biso, chaba jem. Mama wana mwana lelaka, mwana wakumpona wate, mwana wale lakamakasi bo yondeni. O mwana tanga wachami, kate bada mwana lele, ya kege mwana dimino kwa lelaka, andengu wana, azoko teka yako sakalati, shaki juu kwa tekaka. Yaya, tekaka na o shaki juu, yibaka shaki from 9 juu, en juu wana, mabe kotaka. Tel mama wana kisangwa mikate kenda mama doki, ayo se retuve. E koma, so wale lakamikate mama wana tele o soke yosa le sheki. Oli angote, otika la l'échec te na ngo linga otika mo sa di goro de l'échec te tout le monde a zokoya siko za ki na papa moko boye ba uta intérieur ba uta ba équateur kuna ba bandundu ba tu amboka kwa ya la ki mutu ya pousse bon musala ki muta pousse ali ba bete ya pas de sommetier nyo se ya musala parce que ke ba tu ebele na musala ya pousse wana ba tangi sa bana kelasi bana ba koma batu bana ba kenda poto. Ba brasserie loko la totanga komba inibra à l'époque brakongo le loboye ba sali sa ba concours ya ba ta pousse bo komi hein muta pousse moko gagnera pousse bo zaka nani mutu moko za laka muta pousse bo zaka nani e koso je me rappelle plus amba champion ba pesa e baki ezande ngona muta pousse ma bété
Moussala tout au sala bandeko yos yo mogo soki au pesi yango valeur et vous avalez. Soko bandeko yoka moussala na yo soni. Ou nga mamon nga ibe nga pena boui. Eh, nga sala ke chafodage. Boni weko. Nga mamon nga pena pour la couleur. Eh, boni weko. Bamon nga pena boui nga la zana Paris. La te grandoun dans la Château Rouge. Eh, ya ya. Yango de moussala papa mama yo te ke la foute la ondaku. Yango de somero lupango la gisa sa yoka soni. Te. Ou nga pena boui. Et je n'en peux pas boire, grâce à la sécurité. Eh, yaya, moussala nde moussala. Yébe la vision. On comprend, on comprend. Eh, ce que nous devons faire, oh, c'est la sécurité, c'est la échafaudage. Yotekara, ce qui me cate dans le château rouge, yotekara, ce qui me sent au cas. Yébe, c'est papa, fils à la bagui, hein. Yonose à Koloka. Y'a pas de saut de messie, y'a que de saut de gens. Moussala tout et zali moussala. So que zo permettre yo, au foot à ndaku, au sala au kosala. Yaya, tingamanango. Bata pousse mousso au monde, aïkoutou yé. Naïkoutou yé, aïkoutou yé, soni, ton nani ni masque. Affaire, système masque, ben d'accord. Au monde, aïa, alati masque, a tigiga a zo, a moutmisu, na zolo, ton monde yango. Ndengouana. Au monde, moutima zi pousse na. Ba benga ngo na mangobo libonga mangobo ozaka na njili ozaka nini mangobo ba le bosunga biso sa libonga nini njili mutu bana si pusi libonga njili ya ba libonga ngo na nini sokizi so libonga so pe parking ya ezala na quartier 7 na njili comme vous de kiminga déjà pusu pena na kunati na wenza matete ti selembao pour pas pusu wabo. Tellement confesse, il y a là, il y a un peu de pousse, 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 il y a mais à ce moment-là, on a besoin maintenant Mungomba Pedeya, sur on y Pascal, sur le calme, tout ça, on maintenant on peut et ça va pas forcément surnaturel, hein? Simba, Rabi Simba, quel mal va t'apousu? Beaucoup mieux, hein? Bah Simba, Simba, t'es là aussi? Maman Emily, mutabana nous a solo solo. Maman Emily, bon Maman Emily, le combien? C'est que bien. Mbote na wala danoise, on est ensemble. Nous sommes tous de cœur, de père, hein? C'est que bien. Pourquoi hein? Maman Charlotte, pigeon à Londres. Y a papa Ibrahim, président. YL. Pourquoi mieux? Tu peux s'attendre à Nzambé. Nous sommes en colo. C'est que bien. Papa, on n'a pas négo le cas. Avant qu'il soit le Mikate, on n'a pas fait ça. Mikate, c'est le qui est pour ça. A poussant, il peut ressembler à Mikate. Mikate, on a dit qu'il soit il faut y aller. Tant que papa n'a pas poussé, il a poussé na ye. A part qu'à moni, tala batu moulongo. Soki moulongo, moni, pe moi, pe, ok, nezate, yo, il faut qu'à omeka. Omeka, kaka, tiro, yo, kamikata, bouna, on nezalaka. Te, Si comme t'as poussé, on a poussé, ni, papa n'a poussé, poussé, ni, pour t'as la main, maman, on s'en a mikata, ça, batouré. Tant que poussé, si gobe, a otala, si gobe. A sent, baby, mouta poussé, on a sentir, et l'or, mon boy. A pousser le sucre à hôtel. Sucre à mon escro mouvement. Mouta pousser la observe. Mouvement est là qui? Maman la moua, on a moyen à Mkongo. Yala, yaya, on a nana. Maman la moua, on a nana Mkongo. Sucre à Zorani. Mikate à Zorani. Mabo, au juif, ce qui n'est ni au tien, à minuit, au juif, au tien, au juif, au tien. Sucre yo, c'est autant que belle à Kawana. Bazoaka, loutouana, te. Et aux arrêts, et toboka, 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 loutouana, Bazoaka, loutouana, au toki, sucre mikate. Obwaki tope ozuki yungulu ozaka logiki yungula ozu mikate olongoli monsieur basala rappelle déjà de comment déjà moderniser otena ki yungulu wala otera na moto na mafuta rabu tangue toka otomboli mala moko te c'est que bien sikoyo mama wala batwale ko remarquer ngote mais ce que yemu to pousse wana tellement za mutu esprit ya ba monde wana bokomi rut ambamba okomi. Eh, c'est que bien. Voilà. Soki a joué le kouana, a joué mikate. Loutouana longo na mikate, tanga nisi loutouana, mwana gangi na mukongo, mwana kolela, bua ki, soka si mwana kolela. Oh! Siko, tipu wana,
Atali siko wa mwani mvumwana ya liboso, atali ya liboso. Ya nyimba le siko, epesi ya siko okanda. Alomina mama wana, mama! Makamuni yosala wana. Osala mwana po wani. Pona nini ofe wa sufui mwana na onde ngu wana. Oh! Batu baye jise batali. Me tatao, kese mwana tatao? Mama wana ya siko na zake mpoli. Yo tatao yo. Afingi yo afinga ebembe soki nani yo soki ni nafingi ba parti genital kan mama impoli yo za salité mutu ya pusu oyo okolobana nini yo muta pusu est ça la personne somme mikate nanga soko somme mikate nanga te kende na ba zote oh ba zoko ba moni keno ndre muta pusu wana alinga déranger mama pour ça ba mikate ba kene misala ba sale okola ba attaquer siko papa wana o papa boni boyo kotika mama sa mikate abite wotika bosa la calme bosa la calme mama a osala makamabe oh a osala nini. Mama, hier soir ma maman osala, sans l'obiter, ngara obuso poisson. Mama yo finga, mais si quoi qu'est-ce qui ne va pas? Bah si quoi bah moi juste, oh, mais mama oh, osala nini? Qu'est-ce osala nini? Ah si maman bon ça va, bota la geste mama oh. Asali mikate bota la, tanga aolongo la mikate, moi na yaya osala ida mukomo. Patali mouvement pe. Mama tera julu to alongo la mikate boye tera koti tuta mafuta mwana gangi akosaka na te gangi asopi koto akosu su mwana gangi oh papa one ya mutapusa bi mama oyo azui misapi ya mwana ya makolo ya lutu wala bomo na wana esa misapi ya mwana na ya kena ba travaya mwe ya ngonde benda ba client bele boye lo tera koti lutu wala azoso ba mikate wala na likolo ya mwana na ye abuka ya mwasa koti mafuta mwana oganga ndengu wana oh mama ba kisa kizo kisa buzo ba boye nanga nini wala ya kisa buzo ba te mwana na omoko satisfe na ndengu wana na kisa buzo ba boye. Nana kondi mo te lukuta lukuta bitelo kuta te voza tembe zela bomun ba te ma ke bele siko ba comme impressionné mais oui maman on passe à impoli bo nene to ki marate qu'est-ce nous va pas za lukuta te eh voza ya pa solo tala geste wana bo oui so ki na te ma lutra ta mai pe na bo na pardon lutu ma futa mwana oganga do so ya solo ale di bolo ngona mwana mko mama on ba ya ki basanga apete ale mama yo za nene ni ale pesa mwana ba zui mwana. Papa wana ya mutapusa simbi mwana. Aibondi mate a simbi mwana. Ale mama cha lutu lo ngoma mikata na chose na moto. Mama wana zi lutu a kodi sina mafuta rabo. Ae mwana gangi goto. Bimisa lutu a bimisa lutu mwana a dimine ko lela tiki. Paibomoni mama wosa ndengo wana. Zimbo se asko mwana. Mutapusu wana sali kwa incantation. Asimbi de kola mwana asoka soki pasala ki ndenge sopa ni biche biche bana ebite wana li solo to ando pende ba pesi biso de ba kabale biso ni solo mama wana boza fi mama chez vous sali mama mama na boza fi na point na papa fisto na sala ma solo mo awa na okabela yo opesa ba ote ya bandeko na mama kabela ngali solo abi eh mwana biso la ngande mwa je me rappelle kokola sala ba ndenge wana li solo kabela ngali solo do li solo ba kabako eh te nesika na obete na okabela ni solo eh mama emilien. Boite nazo kabali solo. Mbote na bino bande kuwana Toulouse, bwana Paris, bosala na Nantes, bwana Lille, bwana na Anvers, boza na Dar es Salaam, bosala na Johannesburg, na Cape Town, Mada City et pas Teonga no Chilamwina et pas wapi le 30 juin soirée lipanda to kuzanga te bichino na Cape Town. Bokomi boza kuna na New Zealand et pas mutuna ngai José. Sosola, José Sosola, comme hein, c'est que bien José Yungu, bon s'abonner peut qu'on n'est pas José Yungu, bon qu'on n'est pas sous et pas ya, Didine 100 kilos, il est pas bête à rabattre le guitare, ok, Didine 100 kilos TV, on s'abonner peut qu'on a, na bon sanité, maman Yolande Balengo la télévision, bon comme maman Yolande, bon s'abonner peut qu'on a, maman Yolande, y'a bon mon anga. Au ce moment, on a terre, maman Yolande, c'est que bien, on est ensemble, hein, est-ce que papa y est déjà? Ouais, bah, fils de papa, t'as la gare, papa. Papa, c'est que bien, maman Yolande, la comprendre, on est ensemble. Mbote na yo, papa. Voilà. Papa, fils de papa, tu as une incantation. Après, si maman, allez, longola, ma fouta. Longola, pardon, mi kate, la ma fouta. Maman, la continue tout boue. Moi, na l'élite. Allez, aboagi mi kate. Bad babia, omoni. Ba menace, maman, wana mort.
À moins que ça ne soit une inspiration de la maman Mado ou à Koufara, la mouka qui te mette les sonnailles, ah ouais, ou à sali pili pili. Yoam, ou à sali qui s'appelle donc maladie à moutema, bah docteur, bah j'ai à Kosomba, la mission d'Anga, bah Somba, bah oyo, ils ont traité cœur bien, pipi, la maman, la mission Mado. Bon, ça, la loi maman Mado, ou à sali témoignage, ou bengaye, ou à sali monter à 5 européens, la maman Mado. Natangawis. Tangawis le cola en eken, et au pèse à banabo piclique au kundu banzoto, tu la femme non slobi. Te, c'est que bien. Tala l'isolo, tu vois la cuir à moukousse, yangoana, pour sa la caprida. Kokoumi sa va koumi sa rate, oh moutentel, alambara bien, alambara nuboy, yen en fumboa, son amel en fumboa, somo, ma baku, oh yen ma des, ma deblo, n'a restaurant. Alambara le msoute, mamona, alambara le msoute, yaga ma des, ma deblo na ye, papa nenga le lango. Ngakutu eh sona sona na papa na ngena aska msute na ngena kapa mama ngana da madesu na papa nenga lia ona kuanga mama oli bale zongi yaya acha ka ina madesu bokomi eh c'est que bien. Merci à maman Charlotte Kaputu, sponsor officiel de la chaîne Oyo, mais aussi à bière officielle ya bana na bino ozana besoin mona na yo ala ta TikTok benga maman Charlotte Kaputu soko boyiko benga ye ke na shop na ye esala kana Edenval na Greenstone Shopping Center shop numéro L119 comme on a eu le blabla bande est bien qui toko na mikolope kalaming te magasin ya muni de factory ya munene de qui warehouse pour la mikolo yo ça partout au sala boutique na yo au lingo lote ka biloko ya bien au ke na Chine au ke na Dubai soki wa Turquie mama Charlotte partout ça dit au besoin de bon livraison ne comprend le roi alors pas vu ça le bagage livraison. Quand on parle de delivering, delivering en anglais. Ça, il parle de delivering, c'est ça, delivering, c'est en anglais. Mais en français, livraison. Dès qu'on commet, c'est que bien. Merci à ma Marie Naoumbi, la femme à la taille d'une tige de spaghetti, ni courbure, ni virage, coordonnatrice de la chaîne Oyo. Tout le monde, prochainement, dans le numéro de Chara de l'Okole, ma solo. D'ici là, portez-vous bien. Yaya! Sans la solaire que bête à Kubomba et à Mote, bande que belle, basan va témoigner, ma solaire que pesa, pas la consonne, bande comme sous copené batou, Kobang attende que pesa li solo, toko bête à li solo, na yotinde so audio, bête à li solo, toko bête à mot, kaka nengo bête li so, mais soit le temps à combo, toko tang à combo, soit le boy tang à combo, toko tang à combo, tibso fonctionne de moi. Bon, comme hier, c'est que bien. Chap chap! Et tchara! Radio Lokole TV, Radio Lokole TV. Fisto Pelende, Molobelia Solo, chaîne Oyo epesaka makambo bien, chaîne Oyo lobaka ba vérité, chaîne Oyo lobaka ba réalité, ya monde, c'est Christian Lecker, toujours avec Radio Lokole TV, on est même moral, on est tous ensemble, partout vous allez, je salue Fisto Pelende, Radio Lokole TV. Fisto Pelende, Radio Lokole TV. Dans le cadre de soutenir la vision des chefs de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, facilite à vos enfants de devenir étudiants en Afrique du Sud, dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo mutolingi, moi non a koma, pilote commercial ou militaire. Avantage yango yo, obengi na numéro oyo ya mama Charlotte.
ako guider bino ndenge nini mwana na yo ako sa la classe ya pilotage. Alors avantage nyonso hébergement Minerval olingi mwana na yo ayeba kobongisa ba moteur ba avion benga mama Charlotte d'Afrique du Sud. Madame Charlotte Caputo et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Caputo. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stay here from 1 year ago. Oh, people coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Charlotte space, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino batuboyebi anglais te. Alobi boye. Grâce à Mama Charlotte, les loyaux, ba Tanzaniens, bazo yekola avion, bazami balé, moi si na mon bali. Et bon, on na Congo. Bonjour, c'est la Nini. Pour tout contact, appelez-nous au plus 27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Locale Télévision au plus 27 61 88 58 455. Papa, maman, moi, je suis venu à la coupe avion militaire et commercial, hélicoptère militaire et commercial. Kaka na certificat d'études primaires et bongo yo zanga, hâtez-vous car les places sont limitées. Mama Charlotte Caputo, la femme de fer, tokumisa yo ndenge nini. Merci pour l'opportunité, maman.